Thank you for receiving our worship and Merci pour na praise. koyamba adoration pe louange na biso. Now we surrender our heart to you. Kolo totiki mitema na biso epai na yo. We ask that heart be a good ground. Tobondeli mitema na biso ezala mabele malamu. That we receive your word Oyo koyamba liloba na yo and bear fruit pe kobota in mbuma abundance. na abondance. In Jesus' mighty Na name, kombo na Yesu na nguya we have prayed. nde tobondeli. Amen. Amen. So it's time for the word of God. Ekomi tango mpona liloba na Nzambe. The Bible says he sent his word Bible elobi atindaki liloba na ye and his word healed them. pe liloba na ye bikisaki bango. I strongly believe Nazo kondima penza na makasi this afternoon na après-midi ya lelo the word of God liloba na Nzambe will touch you and I. ekotushe yo na ngai. Our life will be affected Bomoi na biso ekozala affecté through his word. na nzela ya liloba na ye. We are talking about faithfulness. Tozoloba na ntina na fidélité. Faithfulness, part 3. Fidélité. Part 3 now. We're in part 3. Toza na partie 3, troisième partie na We biso. started this teaching 3 weeks ago. Tobandaki matangisi oyo 3 semaines I think eleki. today will be the last day Tobanzi ete lelo ekozala mokolo ya suka by the grace of God. na ngolu na Nzambe. Faithfulness. Fidélité. What is faithfulness? Fidélité ezali nini? Be faithful Kozala fidèle means be always ready elingi koloba kozala tango nyonso prêt to help yeba kosunga and to do what we have promised to do. pe ya kosala oyo biso toprometaki kosala. A faithful man Moto oyo azali fidèle does what he has promised to do. asalaka oyo ye alakaki ya kosala. Whenever he promised to do something, Tango nyonso ye azokolaka kosala likambo he makes sure to deliver. asalaka nyonso akokisa promesse na ye. A faithful man Homme fidèle is a reliable person. azali moto oyo azali valable. He's someone you can depend on. Azali moto oyo bokoki kodépendre na ye. When he says something, Tango azoloba likambo he does it. akokisa yango. We established last time Tolobaki mbaleleki that our God is a faithful God. ete Nzambe na biso azali Nzambe fidèle. He always fulfills his promise. Tango nyonso akokisaka ba promesse na The ye. Bible says he's not a man that should lie, Bible elobi ete azali moto te po akosa nor a son of man that should pe repent. mwana na moto te po ye abongwana. As he said it will not do it, Lolenge alobaki eske akosala yango te? as he spoke it will not make it good. Eske alobaka sanke ya kokisa? So whenever God says something, Tango nyonso Nzambe alobaka likambo he always does it. akokisaka yango tango nyonso. You and I are the children of Most High God. Yo nanga tozali bana ya Nzambe ya likolo. God is our Father. Nzambe aza papa na biso. In the book of Ephesians chapter 5 verse Na 1, mokanda na Ephésiens 5, chapter 5 verse 1, chapitre 5 pardon verset 1. the Bible says we should imitate our Father. Bible elobi ete esenge na biso tozala ba imitateur ya papa na biso. In other words, as God, our Father, is faithful, Na lolenge mosusu lolenge Nzambe papa na biso aza we fidèle. should also be faithful. Biso pe esenge tozala fidèle. Because we have a seed of faithfulness in us. Po toza na semence ya fidélité kati na biso. In French Bible, Na Bible ya français, faithfulness is one of the fruit of the Spirit. fidélité ezali moko ya mbuma ya molimo. In English Bible, it says faith. Na Bible ya anglais ezoloba foi. But in French Bible, Mais it na says Bible ya faithfulness. français ezoloba ete fidélité. In other words, we have the fruit of faithfulness. Na lolenge mosusu elingi koloba te ozali na semence ya fidélité. By the grace of God, Na ngolu na Nzambe, we can be faithful to God, tokoki kozala fidèle epa na Nzambe, faithful to our friends, tozala fidèle epa baninga na biso, and do whatever we have promised. tosala oyo nyonso topromettre tokosala. Whatever we promise to God to do, Oyo biso toprometaki Nzambe tokosala, by His grace we can still do it. na ngolu na ye tokoki kosala yango. When we are connected to Him. Tango tozali connecté na ye, Glory be to God. nkembo ezonga na Nzambe. Faithfulness Fidélité position you and I for divine protection. ezokopositionne yo na ngai mpo na protection divine. When you are faithful, Tango oza fidèle, you walk in divine protection. okotambola na protection divine. We see it last time. Tomonaki yango mbaleleki. Daniel was faithful. Lolenge ni Daniel azalaki The fidèle king, epai ya roi. and he was protected from false accusation. Tango salaki ye ba fausse accusation, They tried to find the error bazali koluka erreur in Daniel epai ya Daniel in order to accuse him, afin ke baakize ye, but they couldn't find anyone me bakokaki komona te because Daniel was faithful. mpo Daniel azalaki fidèle.
He was faithful in the affair of the kingdom. azalaki fidèle na makambo ya royaume. He was doing assignments Abandaki kosala ba devoir as the king taught him to do. lolenge roi ayebisaki asala. So the king relied on Daniel. Roi abandaki kosala Daniel confiance. Trust him. Azalaki kosala He confiance was faithful. po azalaki fidèle. So whenever you are faithful, Ntango nyonso yo aza fidèle, you gain the trust of your boss. okozala mokonzi na yo akozala na confiance na You yo. gain the trust of other people. Okoganye confiance epai ya bato mosusu. If when people are trying to plot to make a false allegation against you, Ata ntango bato bazosala bacomplot bazokosala bafausse allégation contre yo, they will not going to be successful bango bakolonga te because you are faithful. po yo oza fidèle. Let's read the book of Psalm 31, Tika totanga na mokanda na Psaume 31 verse 23. verset 23. Psalm 31, sorry, Psaume 31 verse 23. verset 23. Oh, love the Lord, all you his saints, for the Lord preserve the faithful and fully repays the proud person. Aimez l'Éternel, vous qui avez de la piété. L'Éternel garde le fidèle et il punit sévèrement les orgueilleux. So God preserve the faithful. Nzambe abatelaka baye baza fidèle. Why you have that desire Tango oza na posa wana in you kati na to yo be faithful to God, ete yo ozala fidèle epa na Nzambe, God will preserve you. Nzambe akopreserve yo. In other words, God will protect Na you lolenge mosusu Nzambe akobatela yo because He trusts you. He trusts you po azosala confiance. because you are doing what you are promised to do. Po yo ozosala oyo promettre ke You okosala. are keeping your promise. Ozokogarde ba promesse na yo. Hallelujah. So Alléluia. God will protect you. Nzambe akoprotege yo. Even the business or your company, Ata kati na bafere to na compagnie, whenever you are faithful to your boss, ntango nyonso oyo ozali fidèle epai ya patron na yo, God, your boss will protect you. patron na yo akoprotege yo. Your boss will preserve you. Patron na yo akopreserve yo. When they're trying to fire people, to revoke people from job. Ntango bazoluka balongola bato na misala, But if you found or you prove faithful, soki yo olakisi to oprouve ete oza fidèle, they will keep you. bango bakogarde yo. Why? Po na nini? You are a trustworthy Po person. oza moto oyo bakoki kosala You confiance. go to work on time. Okendaka mosala à l'heure, You do your job very well. osalaka mosala na yo malamu. Therefore, they will protect you and preserve Na you. yango wana bango bakoprotege yo mpe bakopreserve yo. So faithfulness Fidélité will position for protection ekopositionne yo mpo na in protection the kingdom, kati na in royaume, your company, na kompani na in yo, your business, na bafere na in your yo, relationship, na barelation na yo, even in your marriage. ata na mariage na Whenever yo. you are faithful toward your spouse, Ntango nyonso oza fidèle epai ya molongani na yo, you will protect and preserve. okozala protégé mpe préservé. Your marriage will protect and preserve. Mariage na yo okozala protégé mpe préservé. Glory be to God. Kembo ezonga epai na Nzambe. Faithfulness is Fidélité a key for promotion. ezali clé ya promotion. Key to promotion. Clé mpo na promotion. If you want to be promoted Soki olingi otombwama in the kingdom of God, kati na royaume ya Nzambe, in the secular business, kati na bafere, you need to be faithful. esengo ozala fidèle. We saw it last Sunday, Tomonaki yango dimanche the passé parable of talents. na parabole ya talent. Let's go back there in the book of Matthew, Tika tozonga kuna na mokanda na Matthieu, chapter 25. chapitre 25. Matthew chapter 25, Matthieu chapitre 25, we begin from verse 21. tokobanda na verset 21. Just bear with me. Matthew chapter 25, Matthieu chapitre 21, beginning from verse 21. kobanda na Matthieu 25, verset 21. Let's begin from verse 14. Tika tobanda na verset 14, pardon. For it is like a man who was about to take a long journey, Jesus' parable, Oyo ezali parabole na Yesu, a parable of talents. parabole ya talent. And he called his servants together and entrusted them with his property. To one he gave 5 talents,
probably about 5,000 pounds, to another 2, to another 1, to each in proportion to his own personal ability. Then he departed and left the country. He who had received the 5 talents went at once, traded with them, and he gained 5 talents more. And likewise, who had received the 2 talents, he also gained 2 talents more. But he who had received the 1 talent went and dug a hole in the ground and hid his master's money. Now, after a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. And he who had received 5 talents came and brought him 5 more, saying, Master, you entrust to me 5 talents. See here, I have gained 5 talents more. His master said to him, Well done, you upright, honorable, admirable, and faithful servant. You have been faithful and trustworthy over a little. I'll put you in charge of much. Enter into a share the joy, the delight, the blessedness which your master enjoys. He also had the 2 talents came and forward, saying, Master, you entrust me 2 talents to me. Here I have gained 2 talents more. His master said to him, Well done, you upright and faithful servant. You have been faithful and trustworthy over a little. I'll put you in charge of much. Enter into and share the joy, the delight, the blessedness which your master enjoyed. You have received 1 talent also came forward, saying, Master, I knew you to be a harsh and hard man, reaping where you did not sow, and gathering where you had not winnowed the grain. So I was afraid and went and hid your talent in the ground. Here you have what is your own. But his master answered him, You wicked and lazy and idle servant, did you indeed know that I reap where I have not sown, and gather where I have not winnowed? Then you should have invested my money with the bankers, and in my coming I will have received what was my own with interest. So take the talent away from him and give it to the one who has the 10 talents. For to everyone who has will more be given, and it will be furnished richly, so that he will have in abundance. But from the one who does not have, even what he does have will be taken away. Amen. Amen. Read it to us, please, in French, please. En français. Matthieu chapitre 25, verset 14. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre, et 1 au 3e, à chacun selon sa capacité, et il partit. Aussitôt celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, le fit valoir, et il gagna 5 autres talents. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagnant 2 autres. Celui qui n'en avait reçu qu'un alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Longtemps après, le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha, en apporta 5 autres talents. Et il dit, Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. Son maître lui dit, ce bien bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Celui qui avait reçu les 2 talents s'approcha aussi, et il dit, Seigneur, tu m'as remis 2 talents, voici j'en ai gagné 2 autres. Son maître lui dit, c'est bien bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. Entre dans la joie de ton maître. Celui qui n'avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et il dit, Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas semé et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur et je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi. Son maître lui répondit, serviteur méchant et paresseux, tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé
et que j'amasse où je n'ai pas vanné. Et il te fallait donc remettre mon argent au banquier et à mon retour, j'aurais retiré ce qui est à moi avec un intérêt. ôtez-lui donc les talents et donnez-les à celui qui a les 10 talents. Car on donnera à celui qui a et il sera dans l'abondance. Mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Glory to God. Kembo ezonga na Yahweh. This is the teller of Jesus. Oyo The teller ezali of the parable of talent, sorry, parabole ya talent that Jesus gave. oyo Yesu apesaki. It talks about a master Abande kolobela tina na who maître wants to go on journey. oyo alingaki akende mobembo. And they called it 3 servants. Pe abengaki basali na ye He misato. gave 5 talents to one servant. Apesaki serviteur moko 5 talents. Equivalent to 5,000 pounds. Oyo ekoki kopesala équivalence ya 5,000 livres. And he gave 2 another servant. Pe apesaki mosusu 2 talents. And the last one, he gave him 1. Pe oyo asuka apesaki ye talent moko. All of them according to their ability. Bango nyonso apesaki bango selon habilité na Now, bango. God gives us things according to our ability. Oyebi Nzambe apesaka biso biloko selon habilité na biso. You and I have natural talent. Yo nanga toza na batalent naturel. We also have spiritual gifts. Toza pe na makabo ya molimo. Nobody lacks talent. In him. Moto moko te azangi talent kati na All ye. of us in this earth Biso nyonso na se na mokili. have something from God Toza na quelque chose kouite pa na Nzambe. according to our ability. Kolandisama na bakapasité na biso. You don't to see look at another person what he has Oza na tina te otala moninga mosusu aza na nini. or to envy other people. To o envie moto mosusu. But God by his grace Po ete Nzambe na ngolu na ye. is placed on this side of you and I Acha na kati na yo pe ngai. gifts and talents. Badon pe batalent. But he also gives us a responsibility Pe apesi biso responsabilité. to use those gifts. Biso to salela makabo wana. Faithfulness means Fidélité lingi koloba. using what God has given us. Ko salela o Nzambe apesi yo. Follow the instruction of God. Kolanda ba instruction na Nzambe. Doing what you promised God to do. Ko sala oyo prometaki Nzambe ke okosala. That's also faithfulness. Yango ezali pe fidélité. When you promise God to do something Tango yo promettre Nzambe okosala and you likambo. don't do it, Pe yo sali yango te. it's unfaithfulness. Elingi koloba infidélité. So the master gave them talents Maître apesaki bango batalent. according to their ability, Kolandisama na bakapasité na and bango. then he left, Pe maître akendaki. went on journey. Akendaki mobembo. The one who received 5 talents, Oyo azwaki 5 talents. trade with it, Ye akendaki kosala kobongola and yango. managed to get 5 talents more. Pe ye abakisaki lisusu batalent 5 So mosusu. that person did something with the talents. Elingi koloba moto wana asalaki quelque chose na batalent wana. What God gave him, Oyo Nzambe apesaki ye. so the master gave Oyo him, maître apesaki ye he pardon. did something with it. Ye azwaki asalaki quelque chose na And he yango. was able to get 5 more talents. Ye azalaki capable ya koganye lisusu 5 talents. The one also received 2 talents, Oyo pa azwaki 2 talents. made a trade, Akendaki pe akobongola and yango. gained 2 more talents. Pe aganyaki lisusu 2 talents But mosusu. unfortunately, the one who received 1 Mema wana oyo azwaki moko. went away, Ye akendaki. dug in the hole, Ye atimoli and libulu. hid the Lord master. Pe ye azindisi mbongo wana abombi yango. What happened? The Lord came back, the master came Esalamaki back, ete maître azongaki. and he wanted to set an account with his servants. Pe alingaki arendre compte na bango. The one who received 5 talents, Oyo azwaki 5 talents. he came to his master. Ayaki epai ya maître na Said, ye. Master, you gave me 5, Alobi maître opesaki nga batalent 5. but now I have 5 talents more. Mais sikoyo nazwi mpe lisusu 5 mosusu. I was able to gain 5 talents more. Nazalaki capable ya koganye 5 mosusu. And his master told him, Pe maître na ye ayebisi let ye. me read it. Tika totanga yango. Hallelujah. The master told him, Maître na ye alobi na ye. well done, Alobi ete bravo. you upright, you just, verse 21. Na verset Mark chapter 21. 25, verse 21. Yeah. His master said to him, Maître na ye alobi na ye. well done, Alobi ete c'est bien bon. you upright Yo fidèle serviteur. and faithful servant. You have been faithful Ozalaki fidèle. and trustworthy over a little, Nazalaki capable ya koconfie yo moke. and I'll put you Pe na kotia yo in the charge of much. na charge ya ebele. Let me read it again.
tika na tanga susu. His master said to him, "Well done, you upright and faithful servant. You have been faithful and trustworthy over a little. I'll put you in charge of much." Let me pause there. Yeah. Tika to pose wana. Son maître lui dit, c'est bien bon et fidèle serviteur. Tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup. So Entre dans la joie de ton maître. his master responded to him. Maître n'a répondre à He ye. said, "Well done, Alors bien te bravo. you are upright and faithful servant." Aux alices fidèles serviteurs. Why? Pona nini? Because he was able to trade Po azalaki capable ya kokende kobongola. and gain five more talents. Pe ye a gagné batala mosusu 5. So his master called him faithful. Maître na ya bengaki ye fidèle. My friend, we need to use what God has given to us. Molinga mi esengi to utiliser onzamba pesi The biso. talent God has given to you, Talent onzamba pesi yo. make sure to use it. Sala nyonso yo o The esalela yango. advancement of the kingdom of Bon God. avancement ya royaume de Dieu. Be faithful in your church. Zala fidèle kat l'église na yo. Whatever the assignment you have in your church, Mosala nyonso oyo za nango kat l'église. whatever task you do in the church, Devoir nyonso esengi osala kat l'église. be faithful into it. Zala fidèle na kosala yango. Prove yourself faithful. Milakisa ete oza fidèle. Like this man Lolenge ya moto who oyo. had 5 talents, Oyo azalaki na talent 5. but he traded Ye akendaki kobongola and yango. gained 5 talents more. Pe aganyaki batala 5 mosusu. His master called him faithful. Maître na bengaki homme fidèle. He said, "You have been faithful and trustworthy over little. Alobi yo ozalaki fidèle na makambo ya moke. I'll put you in charge of much." Nakotia yo na charge ya oyo ebele. Sometimes we are looking for quick success, Ntango mosusu tozoluka succès ya lombangu. microwave success. Tozoluka réussite ya microwave. But the secret Mais secret of success ya succès is faithfulness. ezali fidélité. Be faithful in what you are doing now, Zala fidèle na oyo ozosala in sikoyo. your calling, Na kobengama na wherever yo. God placed you, Bisika wapi nzambe atie in yo. your church, Na église na yo. in your workplace, Na with your bisika na boss. yo mosala epai ya patron na yo. Be faithful there. Zala fidèle kuna. Whatever little thing that you are doing, Na moke makambo ya moke oyo ozo kosala. be faithful. Zala fidèle. When you are faithful, Ntango oza fidèle, and then God will promote you. nzambe akotombola yo. God will put you in charge over Nzambe much. akotia yo na charge ya makambo ebele. The things that you are doing now, Makambo oyo ozo kosala sikoyo. maybe you think that's very small. Ozo komona ete eza moke ntango mosusu. You cannot stay where you are. Ozo mona ete nakokotikala bisika nga na za What you te. are doing very small. Okay, oyo ozosala eza You moke. have a big vision, Po oza na vision ya monene. but be faithful in what you are doing now. Me yo zala fidèle na oyo ozosala And sikoyo. then God will promote Pe you. nzambe akotombola yo. Make sure to develop the talent in you. Sala nyonso développer talent kati na yo. Use it. Salela yango. Whether spiritual gift Ntango eza makabo ya or molimo. natural talent, To ezali ba talent make naturel. sure to use it. Yo sala nyonso oyo esalela yango. Do it actually with all your heart. Sala yango na motema na yo mobimba. And then God will promote Pe you. nzambe akotombola So yo. faithfulness Fidélité is a key to promotion. ezali clé ya promotion. If you want to be promoted, Soko olingi otombwama. be faithful. Zala fidèle. And by the grace of God Na ngolu na nzambe is available for you and I. ezali wana mpona yo na ngai. But simply we need to have that desire Mais simplement esengi tozala na to désir be faithful, mpona kozala to fidèle. prove ourselves faithful, Tomilakisa ete toza fidèle. to do what we are promised to do. Tosala oyo biso toprometaki tokosala. When you accept a task in your church, Ntango yo ondimi kosala likambo songolo kati na or your église. pastor give you a responsibility, Ntango pasteur na apesi yo whether you are responsabilité. deacon, usher, Ntango oza diacre or protocole. cleaner, Toza moto oyo anetoyaka or église. singer, Toza moyembi. whatever you do in your church, Nyonso yo osalaka kati na église na yo. make sure to be faithful. Sala nyonso ozala fidèle. And God will promote Pe you. nzambe akotombola yo. Be faithful, stay there. Zala fidèle tikala wana. Serve God under the leadership of your pastor. Salela nzambe na se ya pasteur na yo. Hallelujah. Amen. And then God will promote Pe you. nzambe akotombola yo. He said, you have been faithful Alobi ete ozalaki fidèle over little, na makambo ya mike. and I'll put you in charge of much. Nga na kotia yo na charge ya oyo ebele. And he continued to say, Pe continue koloba. enter into and share the joy. Alobi ete kota na kati ya esengo.
Share the joy which your master enjoys. abete kota na kati ya esengo ya maître na yo. Hallelujah. The Amplified Amen. Version says, enter into and share the joy, the delight, the blessedness which your master enjoys. I'm reading La from version Amplified. amplifiée lobi ete kota na esengo. If you enter into and share the joy, Kota pe kabola esengo the delight, ya esengo the blessedness ya lipamboli which your master enjoys. oyo maître na yo asepelaka na yango. You want to enjoy the blessing with Jesus, Olingi osepela na mapamboli elongo na Yesu, you need to be faithful. esengi ozala fidèle. When you are faithful, Tango oza fidèle, when I'm faithful, tango nga pe naza God fidèle, will promote us. Nzambe akotombola And then biso. we'll begin to enjoy the blessing of God. Pe tokobanda kosepela na mapamboli ya Nzambe. That's why the book of Proverbs chapter 28 verse 20, Yango na Proverbe 28 verset the 20, Bible says, Bible elobi, a faithful man homme fidèle will abound with blessing. ye akokangama na mapamboli. When you are faithful, Tango oza fidèle, the blessing of God will flow in your life. mapamboli ya Nzambe ekosopana na bomoi na You are yo. faithful to God. Oza fidèle epa na You are Nzambe, faithful to your oza pastor. fidèle epa pasteur na You yo, are faithful in the affair. oza the fidèle na church. bafere ya You église, serve God with faithfulness. ozosalela Nzambe avec The fidélité, blessing of God will flow. mapamboli ya Nzambe ekosopana. The blessing, you'll be protected Okozala protégé from false accusation. na bakization ya lokuta. You'll be protected divinely by God. Okozala protégé divinement epai ya Nzambe. Glory be to God. Kembo zongo epai na My friend, I Nzambe. encourage you. Molingami na encourage Let yo. all of us have that desire to be faithful, Tika biso nyonso tozala na désir wana ya kozala fidèle. to be trustworthy people, Tozala bato bakokosala biso to be confiance. reliable people. Tozala bato baza valable. Hallelujah. Amen. And the second person also Pe moto ya mibale came to his master. ayaki epai ya maître na Say, ye. Master, you gave me 2 talents, alobi ete maître opesaki nga 2 talents, and now I have 2 more talents mpe nga na bakisi batalent mibale because I mosusu trade it. mpo nga nakende kobongola Now I have 2 yango more talents. mpe na bakisi mibale. And the master said to him, Maître alobi na ye, well done, you upright and faithful servant. alobi na ye ete bravo serviteur fidèle, You have been faithful and trustful over a little. ozalaki fidèle na makambo ya mikie, I'll put you in charge of much. ngai nakotia yo na charge na oyo ebele. You see, because he was faithful with Po ete little. azalaki fidèle na makambo ya mike, Whatever you see like it's little for you, oyo nyonso ozomona eza moke epai na yo, but be faithful. mais zala fidèle, Like be faithful zala fidèle in your tithe. na dîme na yo. If you are not able to give 10 pound tithe, Soko oza capable te ya kopesa 10 ya 10 livres, while you have 100 pound, tango oza na 100 livres, if God bless you with 1,000 pound, ata soki Nzambe apamboli yo na 1000 you find it livres, very difficult omona yango difficile to tithe 100 pound. mpo yo otia 10 ya 100 So whatever livres. God puts in your hands, Oyo nyonso Nzambe ozotia na maboko na whether yo, 10 pound, soki ezali 10 make sure livres, to give 1 pound tithe. sala nyonso yo longola 1 livre na yo. Prove yourself faithful with the tithe. Milakisa ete oza fidèle na dîme na yo. Hallelujah. Amen. Prove yourself faithful, my friend. Milakisa ete oza fidèle Let's molingami. prove ourselves faithful. Sika to milakisa ete ozali fidèle Whatever God has placed in our hands. na oyo nyonso Nzambe azotia na maboko na biso. God has blessed you and I, Nzambe apamboli yo na so that ngai with money, na mbongo, but we need to be faithful mais sengi tozala fidèle with our time. na dîme na biso. Hallelujah. Be Amen. faithful in area of finance. Zala fidèle na finance na yo. God will test you in the area of Nzambe finance. akoteste yo na finance, Whether you'll be able to give your tithe soko or give kozala capable ya kopesa dîme na to yo your church. na église. Glory be to God. Kembo So ezonga this na Nzambe. man Moto oyo gained 2 talents more, aganyaki 2 talents mosusu, and the master promoted him mpe maître atombolaki ye over much things. na makambo ya ebele, Because he was trustworthy po ete azalaki moto bakoki kosala Over confiance na makambo ya mike, and he was put in charge of much. mpe batiaki charge na oyo ebele. We should not be quick Esengi te tozala na to lombangu be successful, po biso to réussir, but we need to prove mais esengi te toprouve ourselves faithful ke toza fidèle to God, epai na and then Nzambe, promotion will come. mpe promotion ekoya. Hallelujah. Amen. Maybe in time of difficulty, Peut-être eza na ntango ya difficulté, but stay where you are
Stay where you are. tikala bisika ozali Continue to do what God has called you to do. continue kosala oyo nzambe abengeli yo osala Continue to be faithful, continue kozala fidèle and then God will promote mpe you. nzambe akotombola If you yo are serving God under your pastor, soki ozoservir nzambe na se na paster na yo remain faithful to your pastor. tikala fidèle epai ya paster na Because yo he's a leader, he's a spiritual father God has given to po you. ete azali papa molimo oyo nzambe apesi yo Serve God through him. salela nzambe na nzela na Remain ye faithful. tikala fidèle At the time will come for God to promote you. mpe ntango ekokóma nzambe akotombola yo Glory be to God. nkembo ozonga na But the nzambe one who received one talent, me moto oyo azoki kaka tala moko he made a big mistake. asalaki erreur He monene went away, akendaki dug in ake the ground, kotimola libulu and they hid his master money. mpe ye abombi mbongo ya And maître his na ye master called him wicked servant. maître abengaki ye serviteur méchant Why? mpo na Because he nini did not use or trade mpo ye aitilizaki te to akendaki kobongola te in order to gain more talents. mpo ye aganye batala mosusu We should not hide the gift of God in us. esengi te tobomba likabo na nzambe ekati na biso Develop the talent God has given to you esengi todevelope talent oyo nzambe apesi biso and deploy it. mpe biso tobimisa yango Our God is a God of increase. nzambe na biso azali nzambe ya kotombwama Whenever you are serving Him with your gift and talents, ntango nyonso ozosalela na batalent mpe badon na yo God will promote you, nzambe akotombola yo and the grace of God will be abundant in your mpe life. grâce na nzambe ekozala kotondisama na bomoi na You yo are using what is given to mpo you. ozokoutilize oyo nzambe apesi I yo encourage you, na encourage yo whatever church you are attending, eglize nyonso yokendaka serve God there. salela nzambe kuna Use the talent. utilize talent wana Use the gift. utilize don wana Use whatever God has put deposit on this side of you. utilize nyonso nzambe atie kati na yo Use your finance or your money utilize finance to mbongo na in yo order to serve God. afin ke yo servir And then nzambe God will continue to bless mpe you. nzambe akokoba na This kopambola yo powerful, my friend. oyo ezali nguya You want to see the blessing of God manifest in your life? olingi omona lipamboli na nzambe kosala na vi na You yo want to receive promotion? olingi ozwa You promotion want to see increase? olingi omona ete kofulukisama na bomoi na Be yo faithful to God. zala fidele epai na Be nzambe faithful to God. zala fidele epai na nzambe Our God is a faithful God. nzambe na biso aza nzambe And fidele you and I have the seed of faithfulness in yo na us. nga toza na semence ya fidelité kati na biso By the grace of God, na ngolu ya we nzambe can serve Him faithfully. tokoki kosalela ye avec We fidélité can be trustworthy people. tokoki kozala bato bakoki kosala biso confiance Glory be to God. nkembo ezonga na Let's begin nzambe to walk in faithfulness tika tobandela kotambola na in fidélité order to see afin ke tomona the manifestation of blessing of God. manifestation ya lipamboli na In nzambe order to receive protection from afin God, ke torecevoir protection epai na nzambe promotion from God, promotion epai na nzambe increase from God. kofulukisama epai na In the nzambe name of na Jesus. kombo na I believe yesu wherever you are watching me, nazobanza ete bisika nyonso yo ozokotala you'll be nga blessed with this message. okozala béni à travers message And may the oyo grace of God mpe grâce na nzambe be activated in your life ekozala active na vi na yo to walk in mpona faithfulness. kotambola na The fidélité grace of God grâce na be nzambe activated in my life ekozala active na vi na nga to walk in mpona faithfulness. tambola na fidélité In Jesus' na mighty name. kombo na yesu Let's go to the book of 1 Timothy chapter 1. tika tokende na mokanda na 1 timothée chapitre 1 Okay, let's go back to Luke chapter 16 first. tika tozonga na liboso na Luc Chapter 16. chapitre 16 And then we go to 1 Timothy. mpe tokokende bongo na 1 timothée na nsima Luke chapter 16. Luc chapitre 16 I read verse 10. na kotanga na verset 10 He who is faithful in very little things is faithful also in much. He who is dishonest and unjust in a very little things is dishonest and unjust also in much. Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. So if you are faithful Soko oza in fidèle a very little things, na makambo ya mike, God will trust you nzambe akosala confiance for much. mpona makambo ya So minene. in order for us to have increase, Mpona biso tozwa bofulukisami, we need to be faithful with in very little things. esengi tozala fidèle na makambo ya mike. Even the job you are doing now, Ata na mosala ozosala sikoyo, maybe it's not
you don't like it, peut-être ozosepela na mosala wana te, but as God has given you that job, mais lokola nzambe apesi yo mosala be wana, faithful there. zala fidèle kuna. Serve your boss with faithfulness. Travaillez par ya patron na yo avec fidélité, Then God will promote pe you. nzambe akotombola yo. Hallelujah. Amen. Be faithful in your Zala business. fidèle na bafere na yo. While your business is very small, Tango bafere no eza na moke, be faithful yo into it. zala fidèle And kati na then God will yango. trust you Pe nzambe akosala with confiance big business. na ma business ya minene. Wherever you find yourself, Bisika nyonso yo ozokomikuta, whatever job you are doing right now, mosala nyonso ozosala sikoyo, be faithful. zala fidèle. You are a cleaner in the church, Ozali moto onettoyaka église, be faithful. zala fidèle. You are usher in the church, Oza protocole l'église, be faithful. zala fidèle. And then God will trust you Pe nzambe akosala confiance in much. na makambo ya Because minene. wherever you are now, Po bisika nyonso yo oza or sikoyo, I am now, to bisika nga pe if you naza, are not faithful, soki naza fidèle te, God will not trust us nzambe akosala biso confiance in te much. na makambo ya He minene. is faithful in very little things. Moto aza fidèle na makambo ya mike, It's faithful also in much. akozala pe fidèle na makambo ya You minene. cannot be faithful in much Okokozala fidèle te na makambo ya if minene, you're not faithful in the little things. soki oza fidèle te na makambo ya mike. If you are faithful in very little things, Soki oza fidèle na biloko ya mike, then you'll be faithful pe yo kozala fidèle also in much. na makambo ya minene. Hallelujah. Amen. Verse 11. Verset 11. Therefore, if you have not been faithful in the case of righteous mammon, will entrust you the true riches. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables? So, if you're not faithful Soki oza fidèle te in money, na mbongo, God will not trust you nzambe akosala confiance te with the true riches. na bozwi oyo ya solo. If you're not faithful Soki oza fidèle te with 100 pounds, na 100 livres, God will not trust you with 1,000 pounds. nzambe akosala confiance te na 1000 livres. God wants you to prove yourself faithful. Nzambe alingi ete oprouve oza fidèle. Whatever money He puts in your hands, Mbongo nyonso oyo azotia na maboko na yo, make sure to use it properly, sala nyonso oyo utilize yango proprement, wisely. sagesse, avec sagesse. Use it with wisdom. Salela yango avec sagesse. Give your tithe, Pesa dîme na yo, save, bomba ndambu, and then God will continue to trust you with pe more. nzambe akokontinue kosala confiance na mingi. But if you are wasting, Mais soki yo or you ozokobebisa, are a waster, ozokobebisa, very difficult for God to trust you ekozala pasi mpo nzambe asala in confiance the area of money. na kote ya mbongo. Prove yourself trustworthy Prouve ete oza capable basala confiance in the area of money. na kote ya mbongo. And then God will trust you Pe nzambe akosala confiance with true riches. na bozwi ya solo. Hallelujah. Amen. So faithfulness is very important. Fidélité eza très important. Whatever you have, be faithful. Na oyo nyonso oza nango zala fidèle. If it's very little, be faithful. Ata ya moke zala fidèle. Think twice before you spend your money. Kanisa mbala mibale avant yo utiliser mbongo na Because yo. money belongs to God. Pote mbongo eza ya nzambe. You and I are only stewards. Yo nanga toza kaka ba instrument. We are like a manager. Toza loka ba manager. God put us in charge to Nzambe manage His azotia own biso na funds. charge ya ko manager finance na And make ye. sure to manage it properly. Sala nyonso o manager yango And malamu. then God will trust us with more. Pe nzambe akosala biso confiance na mingi. God wants you and I to walk in a blessing. Nzambe alingi yo nanga totambola na lipamboli. Financial blessing. Na lipamboli financière. But we need to prove ourselves faithful. Mais sengi toprouve ete tozali fidèle. Whenever He gives us something, Ntango nyonso azopesa biso quelque chose, use it wisely. utilize yango avec sagesse. Give to the kingdom. Pesa na royaume. Save. Bomba pe po na And then God yo. will continue to trust Pe us. nzambe akokontinue kosala biso Glory be confiance. to God. Kembo ezonga na Verse nzambe. 12. Verset 12. And if you have not proved faithful in that which belongs to another, who will give you that which your own? Et Verse 12. verset 12. Et si vous n'avez pas été fidèle dans ce qui est à autrui, qui vous donnera ce qui est à vous? As I say, God, when He blesses you, Lolenge lobaki tango nzambe apamboli it's yo. God money. It's God Eza money. mbongo ya nzambe. And He wants you to be faithful. Pa lingi ozala fidèle. Or whatever God gives you,
to nyonso oyo nzambe azopesa yo you need to be faithful. esengi ozala fidèle. Also be faithful to another person money. Zala pe fidèle na mbongo ya moto Also mosusu. what belongs to another person. To na eloko oyo eza ya moto mosusu. And then God will trust you. Pe nzambe akosala yo confiance na oyo ya yo moko. Hallelujah. Amen. So faithfulness is very important. Fidélité eza très important. When someone gives you his own, Tango moto apesi yo eloko na ye, keep it very well. bomba yango malamu. And then God will trust you Pe nzambe akosala yo confiance with your own. pona oyo ya yo But if you moko. are not trustworthy with other people, money or business, Mais soko ozali digne de confiance te pona na mbongo bato mosusu to na bafere ya moto mosusu, God's not going to trust us for our own business. nzambe akosala yo confiance te na bafere na yo You are moko. working in other person's business. You are working in other person's business. Ozosala kati na bafere ya moto mosusu. Be faithful there. Zala fidèle kuna. And then God will give you Pe nzambe akopesa yo grace to have your own business. grâce po yo koma pe na bafere na yo Because you moko. prove yourself business. Po You to prove prouve yourself ete faithfulness oza fidèle in the business of other person. na bafere ya moto mosusu. Be faithful to your employer. Zala fidèle bisika ya bato bapesa yo mosala. Because when you start your own business, Po tango yo kobanda mosala na yo moko, God will trust you. nzambe akosala yo If confiance. you're not faithful with your employer, Soko oza fidèle te na bisika no ya you mosala, don't do your job very well as you osalaka should. mosala na yo malamu te ndenge esengeli, Very difficult for you to have your own business. ekozala pasi po yo ozala na bafere na yo moko. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Nkembo ezonga na You are nzambe. in charge of another person's business. Oza na charge ya bafere ya moto mosusu. Be faithful there. Zala fidèle kuna. Be faithful. Zala fidèle. Serve and work with faithfulness. Servir avec fidélité. And one day you have your own business. Mokolo moko kozala na bafere na yo moko. Be a blessing there. Zala lipamboli kuna. Don't try to destroy that business. Yo koluka te obebisa mosala wana. But work as you should. Me yo sala mosala ndenge esengeli. And then God will trust you one day. Pe nzambe akosala yo confiance mokolo If you have moko. that vision to have your business, Tango oza na vision za na bafere na yo moko. God will help your Nzambe business akosunga bafere na to yo. flourish. Po yango ekende You malamu. are in the church. Oza na église. Don't be someone who create confusion Kozala moto okreaka confusion or te. create problems. To moto akreaka problème. Serve God faithfully Servir nzambe avec fidélité. and the leadership of your pastor. Na se na pasteur na yo. Because if you have a calling in your life, Po soko bengama na vi na yo. God one day will promote you Nzambe mokolo moko akotombola yo. and He'll bless you. Pe akopambola yo. When you are faithful Po oza fidèle. in the other church, the church of other person. Kati na église bisika pe Where obengami yo God has called servir. you to serve. Bisika nzambe abengi yo servir. Finally, let's go to the book of 1 Timothy, Na suka na yango tika tokende na mokanda na 1 Timothée chapter 1. chapitre 1. 1 Timothy, chapter 1. 1 Timothée chapitre 1. Glory. Kembo. I read verse 11. Na kotanga na verset 11. You read King James Version. 1 Timothy, chapter 1, verse 11. 1 Timothée chapitre 1 verset 11. Just bear with me. Tikala wana elongo na ngai. Glory. Kembo. Now our God is good. Nzambe na biso aza malamu. He wants you and I to understand this principle of faithfulness. Alingi yo na ngai tososola principe oyo ya fidélité. Hallelujah. According to the glorious gospel of the blessed God, which was committed to my trust. Verse 12. I thank Christ Jesus, our Lord, who has enabled me, and because he counted me faithful, putting me into the ministry. Hallelujah. 1 Timothy chapter 1, verse 11, 12. Conformément à l'évangile de la gloire du Dieu bien-aimé, évangile qui m'a été confié, je rends grâce à celui qui m'a fortifié, à Jésus-Christ notre Seigneur, de ce qu'il m'a jugé fidèle en m'établissant dans le ministère. Hallelujah.
This is a great apostle Paul, oyo ezali apôtre monene apôtre who was Paul a blasphemer, oyo azalaki motuki a persecutor, oyo azalaki who kopersekite was killing Christians. azalaki koboma bakristo But he received grace from God. me azwaki ngolu kouta epai na nzambe Jesus met him yesu akutanaki na on ye his way to Damascus, na nzela na ye na damas and his life was transformed. mpe bomoi na ye ezalaki transforme And he said here, I quote the glorious gospel of the blessed God, which was committed to my trust. alobi ete kolandisama na evanjile ya bolamu na nzambe God trusts him oyo nzambe akonfiaki the ngai gospel. nzambe akonfiaki ye He gave him evangile the gospel of grace. apesaki ye evangile ya grâce He had a revelation of the gospel of grace. azwaki révélation ya evangile ya grâce Hallelujah. amen In verse 12, he says, na 12 alobi and I thank Christ Jesus, our Lord, who has enabled me. alobi ete natondi nkolo yesu na biso oyo arendre ngai capable So Jesus Christ enabled him. yesu akomisaki ye capable He gave him the ability apesaki ye habilité to preach the gospel of grace. ya koteya sango ya ngolu And he said, because he counted me faithful, abi ete po ete ajijaki ngai fidèle putting me into the ministry. akotisaki ngai kati na So ministère even though he was given the gospel of grace, atako évangile ya grâce epesamelaki ye but Paul must prove himself faithful mais apôtre paul asengelaki ete alakisa ete aza fidèle in order for God to put him in the ministry. po ete nzambe atya ye kati na ministère So faithfulness is very important fidélité eza très important for us to be put into the ministry. mpo na biso totyama kati na ministère We need to be faithful by the grace of God. esengi tozala fidèle na ngolu na And nzambe it is God who enables us to be faithful. mpe ezali nzambe oyo azokorendre biso capable mpo tozala fidèle When we are connected to him, ntango toza connecté na ye when we are connected to Jesus, ntango toza connecté na yesu his grace will flow through us grâce na ye ekosala kati na biso and will enable us to be faithful. mpe ekorendre biso capable ya But the kozala Bible says fidèle it's not by power, mpo biblia elobi eza na nguya te it's not by might, eza na nguya te eza mpe na makasi te but by my spirit, says the Lord. me eza nde na molimo na ngai elobi yawe nzambe Our Lord Jesus says, you can do nothing nkolo yesu alobi okoki kosala eloko te except by me. soki na nzela na ngai We te can only do something when we are connected to Jesus. tokoki kaka kosala likambo moko soki toza connecté na yesu We can only be faithful tokoki kaka kozala fidèle when we are connected to ntango Jesus. toza connecté na yesu So let's connect ourselves to him. tika tose connecté biso moko na Remain yesu connected to Jesus. yo tikala connecté na yesu And his grace mpe grâce na will ye enable us to be faithful. ekorendre biso capable ya kozala fidèle That we will be active in the kingdom of God. mpe tokozala active na royaume ya We'll nzambe be active the ministry we have been called to. tokozala active na ministère oyo tobengami You have been called into ministry. obengami kati na ministère I have been called into ministry. nga mpe nabengami kati na ministère But we need to be faithful. me sengi tozala fidèle Let's have that desire to be faithful. tika tozala na désir wana ya kozala fidèle Let's connect ourselves to our Lord Jesus. tika tose connecté biso moko epai na yesu Draw through his presence. pusana na présence na ye Draw through his grace. pusana na ngolu na ye Draw from his grace benda na ngolu na ye in order to walk in faithfulness. afin ke otambola na fidélité And then we'll be active in the ministry. mpe tokozala active na I ministère thank God for this wonderful time we have spent together. natondi nzambe mpo na ntango kitoko oyo tolekisi elongo I want you to begin to pray wherever you are. nalingi obanda kobondela bisika ozali Pray wherever you are. Thank God. bondela bisika ozali tonda Give me nzambe pray for the word. pesa ye merci mpo na liloba Thank you for all that he has done this afternoon. pesa ye merci na oyo nyonso asali na après-midi ya lelo But I believe these words nandimi ete liloba oyo came forth to bless you and I. eyaki mpo epambola yo na ngai And the grace of God is being released in our life mpe grâce na nzambe eza libere na bavi na to biso walk in faithfulness, afin ke totambola na to fidélité serve God faithfully, toservir nzambe na to be fidélité trustworthy people, tozala bato baza digne de confiance even with your employer. ata na bisika na mosala Be a trustworthy person. zala moto aza digne de confiance Begin to thank God wherever you banda are. kotonda nzambe bisika Thank Him. ozali Thank you for the word. tonda ye mpo na liloba Father, we oyo thank you. We give you praise. papa topesi yo merci topesi yo We masanjoli worship you, Father, for your word. toadore yo papa mpo na liloba na The yo Bible says you sent your word, biblia elobi otindaki liloba na yo and your word healed them. mpe liloba na yo ebikisaki bango With your word has healed us this afternoon. tondimi ete liloba na yo ebikisi biso na Has premidi blessed ya us in the lelo name of Jesus. epamboli biso na nkombo na Thank you, yesu Lord, for the seed of faithfulness in us. merci nkolo mpo na semence ya fidélité kati na biso Thank you, Lord, for the grace of God merci nkolo mpo na grâce na
nzambe us to imitate you, oyo ezorendre biso capable ya koimite yo to serve you faithfulness, toservir yo avec fidélité to work with faithfulness totambola na fidélité in our company, na bakompani na in our biso church, na église na to biso serve you toservir with yo faithfulness, na Father. fidélité We give you praise. topesi yo masanjo We give you glory. topesi yo gloire In Jesus' mighty na name. kombo na yesu I na pray for you wherever you are watching. nabondeli mpo na yo bisika nyonso otala May ngai the grace of God grâce na nzambe be activated in your life. ezala active na vie na yo In the name of na Jesus. kombo na yesu In the name of na Jesus. kombo na yesu May God help you, nzambe asunga yo enable you nzambe arendre yo to be capable faithful, ozala fidèle faithful in the church, fidèle na église faithful over fidèle whatever God has calls you to do. na oyo nyonso nzambe abengeli yo osala Be faithful, ozala fidèle even in little things. ata na makambo ya mike Be faithful. zala fidèle May faithfulness promote you. tika ete fidélité na yo etombola yo May you be promoted through the faithfulness of God. otombwama na fidélité na In nzambe the name of na Jesus. kombo na yesu Father, bless your children right papa now. napamboli bana na Be osikoyo blessed in the name of Jesus. pambolama au nom de Be jésus protected in the name of zala Jesus. protégé au nom de jésus Receive promotion in the name of yamba Jesus. promotion au nom de jésus Receive increase in the name of yamba Jesus. kofunikisama na kombo na yesu For you are a child of God. mpo oza mwana na nzambe If you are sickness in your body, soki oza na maladi na nzoto na I yo rebuke that sickness in the name of Jesus. nabebisi maladi wana na kombo na yesu Be healed in your blood. bika na makila na yo Be healed in your body. bika na nzoto na yo Be in your bones. bika na mikuwa na yo In the name of na Jesus. kombo na yesu We pray. tobondeli Amen. amen Let's put our hand together. tika tobetela nzambe maboko We thank God for this wonderful time we have totondi spent nzambe together. mpona ntango kitoko tolekisi elongo This is the only one service we have today. oyo ezali service kaka moko toza nango lelo Because my sister Patsy came here to help with the po interpretation. ete ser na nga pati ayaki mpona kosunga ngai na interprétation Thank you again for joining us. merci mpona kosangana elongo na biso And then until we come your way next time kino tokokutana na mbala ya nsima on Thursday, jeudi stay blessed in the name of tikala ya Jesus. kopambolama na kombo na yesu And I thank you for your faithfulness. napesi yo merci mpona fidélité na yo Thank you for getting connected merci mpona kose connecte every Sunday, chaque dimanche Thursday, jeudi and Friday. mpe vendredi May God continue to preserve you. nzambe from temptation. akontinue kopréserve yo na kombo na In yesu Jesus' mighty name. na kombo na I also yesu thank my families, natondi mpe libota na my ngai sister, my wife, my children. mwasi na ngai mpe bana na ngai Hallelujah. amen See you next time. tokutani na mbala ya nsima Bye bye. bye bye